bolandaka Manuela kitoko na bino Shina Rambo ya edi elobi mami na nga j'ai la bouche ya edi Manuela kitoko Shina Rambo molongi mwasi oyo akweisaka kaka bakao mwasi oyo akendaka liboso azongaka nsima te Manuela kitoko ye soki abeti eloko eningisaka pelelele donc bosanti ke lelo natie nzembo na ngai wana te eh? Natie nzembo na ngai wana te, nabeti bino mwa banzembo moko ezobalana na sujet lelo. Bandeko na ngai, ngai nazala Manuela kitoko aexplikaka. Ik heb zo meteen deze telefoon nodig. Eh, bandeko na ngai bolimbisa ngai bana bakende internat te baa na ndako eh? Bana ndako donc biso vi na biso bamama yango moi nasala mingi mingi balife na ngai na butu mais choix eza te mama responsable na mikumba na ye babi libata tambola eh, libata tambola chaque fois na libata na mabata ne nsima donc mama libata na bana na ye donc naza na bana na nga bakie na bango bainternat te bavandi na ndako navandaka na bana na nga donc c'est normal boyoka bana baoloba mpo na mama responsable boyoka mpe makelele okala Eloko nini ememi Manuela kitoko na life babi pesa makambo ozwa makambo Manuela kitoko na bi ya kovanda message oyo ya kovanda na okopesa yango bien te tobeta na bino kati tosola bino na kati mpo kovanda na osola bien te na kosola bien te bandeko na nga Mokili oyo ezalaka ya Nzambe. Mokili oyo ezalaka ya Nzambe bandeko na nga. Mokili oyo bamemaka yango na mokongo te, okomema yango na mutu te. Baoyo baluka bamema mokili na, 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 na mapeka bakota mabele. Baoyo baluka bamema mokili oyo ekoma ya bango baganki internet basuka na nzela. Bandeko na nga, nga Manuela Kitoko Nalobaki ngai nalukaka mutu problème te. Verite ezalaka kaka moko. Nga Manuela kitoko naya kobundela verite na nga. Naya kobunda makambu na nga nabundaka rando oyo tongo midi pokwa ezalaka rando na nga. Ba oyo ebele boya Boyebi source ya rando oyo te. Boya na ba loyenge. Nga Manuela kitoko so nazoya po Nzambe nde moto azalaka verite. Tant que verite ebimi te nga Manuela nakoya kolongwa internet te. Verite eyaka malembe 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 malembe. Lokuta eyaka rapide esukaka na nzela. Mais Manuela kitoko toujours en force. Mabe na moto abandaka mabe. Mami Ngeni. Mami Ngeni de royaume de royaume de Pays-Bas napesa na lokumu na bakombo. Mami Ngeni de royaume de Pays-Bas un coup KO. Mami, tangu nga Manuela nalobaka na yo, nazalaka mwana ndaku. O crea robot moko boye Manuela kitoko oyo yo okokaka ko desactiver te ti lelo. Mami na bandaka koseko ntango ozo créer mode. Ozo créer mode afingaka bato afingaka basi. Mama, conseil oyo mpe napesaka Bambi te. Bobosani bino ba sœur bosala kala. Ntango yo ozolakisa baleki kofinga, yeba ke lobi leki ofinga yo. Ntango ozolakisa mibali kofinga yo yebake mobali wana lobi akofingo mami ezalaki likelemba ewolo e eshebeli bino naza kosieta kaka boye bandeko na nga lobi lobi na ba 20 heures banda nalali te ele mosusu omona ye mpe boye sa maquillage nalali te nalali te mpo nameki kotya bisalasala na elongi nabimi mabe kaka lokola mami ngeni nalali te Depuis 20 heures ti 2h25 bandirek esalami lobi Vita Imana match ya Vita na Imana mama Bizengi contre papa Bizengi basali rando couple esali rando ba fiançailles ba couple fiançailles esali rando bandeko na nga banda lobi de 20 heures 20 heures ti 2 heures 25 ba libere biso na bandirek ya nzala couple ya bizengi bopesi nga makambo babi pesa makambo ozwa makambo bino bopesi makambo nga nazwi makambo nazongisa bino makambo bandeko na nga nga Manuela kitoko natumbolaka mutu te banda rando ebanda depuis natumbolaka mutu te me nayaka kopesa droit de réponse tozoyaka malembe malembe nga Manuela naoyaka malembe malembe mami ngeni nauti koloba wa mami. Na début ya rando oyo tolonaka kaka oyo tobukaka, oyo obuki yango okolona. Mami, yo osalaka tu ngai eh, okanisaka soki opanzi relation na nga na tata na barosaline zoba mobali wana, okanisaka ke nga Manuela na kokufa, nga Manuela na kodoka. Opanza nga na mobali wana, olekisa tata bana na nga, leka finga nga, osala bakindoki ya makasi oyo motu nyonso ayebi. Mami, ke boswanaka na moto ya mayelo, ayebi opesa explication. 3 ans passé, mami, ntango yo olobaka, olakaka mokili okobimisa tata ya bana na nga aleka finga nga. Nga Manuela na bandaki koleka epa Didier Masuki. Nazo répondre yo, Didier Masuki tellement azalaka songisongi, azolinga akotisa nga nafinga tata bana, me nalobaki ye nakokipe ye te mpo toya na bana na ye, naokipe kaka Mami Ngeni. Comme ozalaka démon Lucifer 666, mwasi oyo nkombo wana obengaka lisu te, mwasi oyo aza na 10 000 façades 666. Mami Ngeni, osala tu otutisa nga guerre na tata na Rosaline oyo afinga nga, omela bachampagne, opanza oyo babenga relation. Yo mwasi ya kitoko lokola nga, nauta kutu kobota, nazotaka bote, olekisa ye afinga nga na bambi kizengi. Botinda mobali afinga nga, esala pas même un mois, kaka kizengi ya mobali oyo botindaka afinga nga. Nalobaka na bino na direct nini? Soki olakisi mobali kofinga moninga, lobi aofingo. Mobali oyo afingaka basi, lobi akofinga yo. Esalaka pas même un mois, mobali wana kaka leka afinga yo lisusu na bambi bambi mumba libumu elemba, afingaka bino. Mami, ndenge nga na yo tozalaka na rando, bandeko na nga bandoki baa na kati ya rando, me baa na mayele te, mpo ndoki azalaka mayele na butu, na moi baa na mayele te. Mami, vrai ntshor eza yo. Mami, yo oya na ndako na nga, nazozwa yo lokola tantine ya mami, tantine mami, oyaka shenga, olala na mobali na nga, natikela yo, napesa yo bonne chance, nakóma na vie na nga. Mami, nga nazalaka petit oyo nakotelaka, nga nakóma kofingama mpo nga mpe nakotelaka mama bana bizengi. Ntango ozalaki na rando na bato ya Rotterdam, nadefandaka babizengi, nafingama comme baninga nyonso bafingama mpo na bizengi na yo. Odétruire na yo mwasi ya kitoko. Porte moko so ekangami na gauche, na droite efungwami. Yanga na porte efungwama na droite, nakutana na papa John Sambi. Papa John Sambi Léopard, motema Manuela kitoko, eh dadi bébé Sambi, na lela fort, chéri na nga. Mwasi ata aza na bamillion, mwasi aza kitoko ndenge nini, mwasi abongaka kaka na mobali. Mobali nde valeur ya mwasi, mobali nde apesaka fierté ya mwasi, elenge ya mwasi. Ntango Manuela azongala boye, azongala kitoko, veut dire ke eza na force tranquille evali na nsima. John Sambi Léopard, elenge ya mobali ezalaka linga mwasi alinga yo, bokumbama bien. Yango mobali asalaka rando te, me yanga mobali azalaka soki adobe oyo obungeli mwasi na ye, aye abungeli yo mpo atya kimia na ndako na ye. Mami Ngeni, tolongola na rando, totya rando pembeni. Mayaya mami, tantine mami, mama mami Ngeni, ntango nalobaka ke oza l'échec ya biso tu na kati ya internet, l'échec ya basi na internet, yo na Chantal bondimaka te. Mami Ngeni, sala bilan ya vie na yo. Owuta na mutu lokola papa Polo Santa te, royaume de kuluka, motema mama Wivine. Odétruire libala mama Wivine longtemps, orenie longtemps na kofinga mama Wivine. Omoni kolo likambo, kolo mobali atikalaka kaka kolo mobali, kolo likambo aka kolo likambo. Mabe na mutu abandaka mabe. Mami, mami Ngeni, na ndenge yo créa nga nakoma China Rambo, mpo nga lelo nakoma Manuela kitoko oyo, nakoma Terminator, mpo Terminator Rambo, Rambonet, nga na Rambonet, China Rambo ya edi. Yoka bakomba makasi ocréa nga oyo, okokaka kodésactiver nga te. Nakweyisa yo, oke kocréer ti jingijingi, olakisi ti jingijingi place bafinaka play. Mami, olakisi ti jingijingi place bafinaka life, olakisa ti jingijingi ndenge akofinga bandeko na nga. Ça fait longtemps nafingaka cette femme là, nafingaka ye te. Mami Ngeni. Bokamwaka Manuela kitoko atika rando azonga akenda bitumba babunda na mami. Mami nga nabota bana bizengi te. Nabota bana normal. Mami soki nga nakendaka koluka bandeko na nga naluka mami ngeni. Nazalaki na rando na bato mosusu ça fait longtemps babi verite eza têtu. Verite ezalaka moko. Ba video tosalaka etikalaka ba archive. Bato balandaka biso baka bazoba te mami. Natika mami bo comprena te Manuela kitoko mwasi kitoko akenda bagarre abunda na mami. Boyebaka te bino bato bolandaka biso. Avant tokoma na rando na mokili tobandaka nanu ba rando ya CC na privé sans caméra. Ave yindela biso na caméra boye tobandaka ba rando ya CC. Mami ngeni akenda koluka mwana na ngai ya liboso. Mami na ndenge nga na tozalaka na rando ke oluka mwana nga. Tosakana na nyonso me bana te. Mutu moko te aza awa na kati ya life alingaka basakana na mwana ye te. Nga mpo na bana na nga nakoboma mutu, nakobare mutu. Bomonaka bitumba mwasi kitoko lokola Manuela me asigne ake bitumba mpo na bana na nga. Me ntango nalobaka yango mami aluka bana na nga bato bondimaka te. Manuela alobaka verite, donc rien que la verite. Nga naza verite mpo naza mwana Nzambe. Banda rando ebanda nayaka na verite, nayaka na lokuta te. Mami ngeni olukaki bana na nga. Me Nzambe merci ya Modestine, ya Modeste, ya Mode Bisumba, ya Modero. Ya ti jingi jingi. Nakovanda le naolinga kovanda te. Ya ti jingi jingi. Lobi bandeko na nga banda 20h ti 2h25 ti lelo ezo continuer mode na na brosse te asukoli te nasola nie nasola masuba aleki lisusu nayebi te toza na ete me mode alateli biso jaquette ya hiver alati babilamba minene balinete ba... donc nayebi te somo trop. Lobi mode azoloba ba verite ameli masanga te azalaki sec mais ba verite oyo bandeko bino bolalaki bozwi ntango kolanda te bokota na mire ya mami na mode ezalaki opie mbwa mbwa boyi mwasi na mobali oyo balalanaka ba ba fiancé oyo bazolinga babalana ba kala te basisa makambo ya kifiançai bazo répondre na ba lettre te. Mwasi asali video, mobali asali video, mwasi asali video, mobali asali video, ba se répondre, muna moto a répondre muninga na video. Mami ngeni. Eloko epanzi mokili, Manuela kitoko apanzi mboka bandeko na nga. Napanzi mboka nde napanzaki Suisse. Hollande eza ya kopanzana, divorce ekoti na Hollande. Mpo na nini verite ezalaka kaka Nzambe. Bokovanda bosaleli mutu likita. Mami ntango basalelaki nga likita na mode, bosalaki réunion bozali likolo ya mbeto aobeto magoda. Mokili ezalaki te. Mais lobi mokili ezwi verite. Oyo ebatama, donc les choses cachées. Oyo ebatama. Mami. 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 Nabengaka oyo babengaka un coup KO, mais un coup KO lalisa nde bizengi. Deuxième un coup KO moto alalisi yo, mobali na yo mode bisumba ya modeste. O comprendre que Manuela azalaka jeune fille, nazalaka mwasi kitoko, tina panzi yo na mode. Oh Manuela kitoko vrai chérie. O comprendre que mobali na finga nga na azalaka amoureux amoureux na nga, mode akraka nga, mode alela nga. Soki ozotala mode eleki afinga nga asolaka John. Asolaka John. Asolaka John. Mami okoma osalela nga zuwa. Nga alela John fort. Mami kosala zuwa te. Owelelaka mode bisumba. Yango balobaka soki oye na mboka bato okuti bato baotambola na tout droit yo pe tambola tout droit. Yo oye na mboka okuti oyebi kutu te ke mode bisumbasumbaka na bilamba okanisaka ozwi mobala malonga. Ntango na bandaka koloba na bino peuple congolais mode aza chi jingi jingi. Mode esi alakisi ba verite nyonso nalobaka bokomi omona yango mais etikali kaka na biloko mibale mode fo a clôturer makambo ba verite nalobaka. Mode atikali kaka asumba asuba na direct donc maloba na ngai eza fermé. Ya mode ya modestine sumbela biso na direct donc obimisi ba verite oyo evandi yo na libumu ya mode bimisa etikali kaka masuba na kosumba na direct oconfirme nga po so confirme déjà mais ndambo ebatami po olinga oloba oza freine ya mode prochainement soko yo koloba mela whisky. Mela Amsterdam, mela na diamba mpo obimisa nyonso evandi na libumu. Donc nzoka nde Mode azalaka jonker ya Mami Ngeni. Mpo nga jonker na nga eza Chimene oyo tolalisa Chantal, nalalisa Chantal depuis, mais toyolalisa esu na jonker na nga. Donc Mami Ngeni, mutu na mutu na rando wana jonker ne jonker un coup kao eza Modeste ya Modeste. Prochainement beta boki mpo Mode mpo aloba bien. Nga nayebi Mode. Mode, tiela biso banzembo ya Kofi ya kala, tia bakofi ya kala, tia na mwa boki, oloba bien mpo oloba oza sec, obombi mwa ndambu ya Mode. Bandeko na nga, Manuel ayaka na vérité. Manuel aza moto apolele polele, bavérité oyo ebimi. Nga na se tika rando, mami ake koluka mwana na nga. Nga soki oluki mwana na nga, tokobomana. Oyo babengi yo, yo maître songolo, yo moto omelaka makala moto. Nga na bana na nga na oboma mutu yango. Bomona nakenda bitumba na mami, tosilana. Comme yo oluki mwana na nga, ezalaki te ke mami aoluka mwana na nga, bando oluka nga. Comme okoki nga te, ngo oke na bana na nga mami. Yango omoni ke nakenda bitumba oyo boyokaka ke Manuel ake bitumba, amemana na master na ye, ezalaka mpo na bana na nga. Mami aluka mwana na nga nde esali ke tant ke mama na réagir mpo na mwana na nga, toyoka na solo. Mais Nzambe merci, Mode, lobi Saint Esprit atushaki yo. Mode, Nzambe apambola yo. Mbala nsima ozonga lisusu na direct mpo nayebi esili te. Yo liboma no nano esili te, fo emata. Mode ti abetaka masolo, nalala yo, nasiba yo, yo mwasi na nga. Lelo vérité ebimi. Mode azo expliquer, aoexpliquer ke ti afingaka ngai Mami Ngeni. Yango balobaka, soki omoni ndoki asimbi Bible, seke liwa ekomi pene. Mami Ngeni, yo liwa no ekomi pene. Mode alobi nga ti nafingaka Manuela Kitoko, nafingaka Manuela Kitoko, moto atindaka nga Mami Ngeni nafinga ye, nalala ye, nasala ye boye, naposa nakola. Mami Ngeni, omoni mobali oke kozwa, abimisi ka vérité, rien que la vérité. Ntango bolingelaki nga bule, bozali mibale. Ntango bopanzani, vérité ebimi. Mami mpe kuna ake korépondre Mami Ngeni. Lelo Trésor oyo lisoko efungwama, Trésor pede ya Trésor Bola, ya Trésor Bola ya kozwela biso ya Modeste, ya Modeste ekira Chantal Ibola e Mami Ngeni ya Modeste de royaume. Trésor Bola e okutani na camarade no ya pede Mode. Trésor, olobi nini mpo na couple ya bapede, couple ya bisumba? Trésor Bola ya kozwela biso Modeste. Mode, lelo Mami Ngeni okumisi Trésor. Trésor aleki ya bisumba, aleki ya Modeste. Mais Trésor aleki ya Modeste, bango mibale masoko efungwama ti. Mode masoko efungwama. Mode nana ayebi te, ondo obwilisa na Amsterdam. Mode abimaka na mibala mindele. Mode balalako na mibala mindele. Omoni mama Mode alobi makambo ya somo mpo na yo mami. Il faut navanda na bando otangela yo, na bando otangela makambo ya point par point. Mami Ngeni, tantine mami, soki ngai yo, soki ngai yo, Mami Ngeni, omoni mafinga Manuel, omoni Manuel ntango bafingaka na haine. Nga Manuel nafingaka na haine makasi, nafingaka na haine makasi. Mami Ngeni, nafinga oyo na rando, fille unique ya rando, tantine sans chéri, motema duku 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 duku, eloko ya mbangu mbangu esimbaka te. Omoni biloko ki obimisa biso na internet ya Mode Bisumba, moto azosambuso. Mami, tolongola nao kiyaya na leki. Mami, soki ozongeli mpena Mode ko, oza etula nzombo, etula, oza etula. Mami, mobali ya boye, mobali ya boye, mami, ozwi mobali aosambuso boye. Mami, mami, kokanga nga ndoki te. Nga nayaka na kati ya couple na nga mpo abebisela nga ndako, vie na nga ezaka yo te. Owelelaki kozwa ya Modeste, okanisaki ozwa eloko ya malonga. Mami, nayebi so soki oyoki bien te, bayebisi yo bien te, mpo nga na kaye. Mode alobi makambo eza très capital. Mami Ngeni, yo ofingi nga ndoki. Mode alobi eza na bato nyonso okofinga nga ndoki, Manuela ndoki te, parce que bato tu bayebi yo. Mami Ngeni, moto ozalaka ndoki. Mami, ozalaka ndoki. Yo nde moto oza na état d'âme ya mabe. Mami Ngeni, yo olobi ke nga nalobaki na confirmaki masolo na yo mpo bino bobeta masolo ya bana baninga. Nayaki kobeta lisolo moko boye oyo epanzi mokili. Nga nalobaki boye, bandeko na nga, eza na mutu mosusu atelemi ofinga moninga na jalousie. Mami Ngeni, bana nga naya kokuta na vie ya Mami Ngeni. Boyoka lisolo nga nabetaki oyo epanzi, oyo ya mode aye kaka koconfirme nga. Nga nabetaki boye, Mami Ngeni, mama bana bizengi, abota bana misa, abota bana 5. Kizengi ya liboso kombo ne Tubilandu, avandaka pa mindele koto mosusu. Kizengi ya mibale avandaka susu koto mosusu. Bana mibale ya mibali, moko ya Polo Santa, moko ya vie Zakari, bavandaka pa mama Sofia oyo oyokaka Mami Ngeni abengaka mama Sophie. Bana na bavandaka kuna. Sophie ya soso ya mboka babotola mami ye, ye nde sikoyo nasalaka à l'époque babotola mami, ezalaka mwana na moko, bango nyonso wana 4 bakenda, bana na nyonso mibali 4, de kizengi na de moko ya Zakari na moko ya Polo Santa, bango esi bazwa bango. Donc nga ntango naya na via mami, nakuta kaka na Sofia. Bana wana misusu bayaka kaka weekend. Mutu oyo nga nasala babotolisa mami mwana, mama amelaka masanga na volant, azofinga mabolo, azokende kotumba ndako ya mutu na mwana na voiture, abwakela mwana essence, mwana alobi mama na poli. Eza babiloko baargument oyo ekangisa mami, babotola ye Sofia. Sofia akenda. Sikoyo eloko okosaka bato, ngai nayebisi bango, ngai nayebi ke Sofia soso ya mboka akenda. Mami akosaka bato, bana na so bayeka mwa weekend, bapesi mami na semaine, aye alakisi biso. Mais bana na réalité bavandaka pa mama Sofia, bayaka ba weekend na semaine, baleka mpo mami ekola bana eza pembeni na ndako ya mami. Mais bana na réalité baa na responsabilité ya mama Sofia. Sofia soso ya mboka akenda. Sikoyo ya mode asali nini? Ya mode aye korépondre video na nga, aconfirme nga kaka Sofia akweyaka malade ya ndeke, Obedi soki nani wana aza, aza aveugle. Mwana wana mosusu kaka mwana Zakari moto azalaka bien na bana mami abota, mwa, mwa ndambo eza mwana Zakari, mais alekana mpe aza mayele mingi te na bizengi. Mode aye koconfirme kaka lisolo na nga oyo esali ke mami apete. Pourquoi oye koconfirme? Mami akomi kokosa biso oyo Sofia akenda internat. Yango bato bobanda kofinga nga mami o Manuela babotola ye bana, mama irresponsable. Mami Ngeni, nga nabotoli soka mwana moko banda 3 ans, okoka kosala effort tozongisa mwana na moko azonga na ndako. Mwana wana akoka kozonga te. Mais nga Manuela babotoli nga bana pas même une année, nabundi, nazongisi bana 5 na ndako nde bakendaki, ndenge bazongi. Sikoyo yo mama, boyoka nanu baargument mami azopesa mpo oyo boya na affaire na moto ya mayele. Mami alobi mpo mami abanda mosala, atindaka mwana wana moko akende internat. Mami Ngeni, mama oyo babengi mama responsable, akumbaka bacharge na ye, amemaka mikumba na ye. Vedi ntango ozolinga obota sengi, fo koka komema mikumba na yo. Sikoyo yo mikumba na yo opréféré na yo bulo, otinda mwana na internat. Sikoyo a mpe tozwi vacance, lakisa biso soso ya mboka. Tozwi vacance na Hollande, lakisa biso soso ya mboka Sofia aza wapi? Sofia soso ya mboka aza, eza kaka vérité. Yango ozomona motu mosusu azosouffrir. Okanisaki ke Manuela Kitoko babotoli ye bana 5, bana baozonga te. Nabeti bino bakao ba un coup kao, bana na maboko ya mindele pas même une année, mais na récupéré bana na nga tout na palin. Sikoyo mpo nalakisa bino nge eloko esalanga mpasi na rando, moto abenga eloko nalinga te, moto abenga nga mama irresponsable. Eloko eswaka nga koleka mafinga tout, mama irresponsable. Nalakisi bino ke bato bondo kokanisa Manuela ndoki, akipaka makambo ya bana te, akufela rando te. Manuela azalaka mayele. Nga ntango nasala makambo nango etangami privé, nayaka koloba yango na mokili te. Bosutuki kaka bana bazonga, kasi bana yango bazonga, bazongisi eloko ya bongo. Il faut kende rendez-vous, il faut landela makambo, ozwa baavocat, obunda na bunzi nde mama abundaka mpo na bana na ye. Sikoyo na bino bato bosala na nga rando, mami Ngeni, okoka kozongisa soso ya mboka te azonga na ndako? Mobali no aconfirme ka makambo nga nalobaka. Donc mami, ti ovandaka no osufraka. Sikoyo a kizengi ya mobali boboyani, bizengi bakenda, bayaka kaka ba weekend. Soso ya mboka mpe azalaka nde na famille. Sikoyo okosuka wapi? Omoni teke oza kaka l'échec ya basi nyonso ya rando, yo na Chantal illettré. Mama abota bizengi. Ntango nazoloba ke mami oza deya na baproblème sérieux, nakofinga bana, nakofinga bana oyo amoniki akokoka te, abloke nga, alongwa. Internet eza église te. Osopi pétrole, okofuta pétrole. Yo so omona moto asopi mai afuti pétrole, okofutaka eloko oyo osopi. Mami Ngeni anyokola kofinga bana bato. Sikoyo mobali naloba noke mami Ngeni okomi na bacharge ebele, omoni ndenge okomi. Mami Ngeni mode aye kosukisa yo. Modestine Modero vie bisumba aye kosukisa mami. Mami omoni na beauté kimukolo, lutte contre la vieillesse esimba lisusu te. Kimukolo ebimi, kisorcellerie. Mami oza sorcière, okomi na suka, okrake. Omoni ndenge otangi nkombo na nga, mamola oyo aza na mobali, oyo aza na mwasi, me baoswana eh, seke balingani. Otikeli nga bacharge ayo osumbela nga. Nga azala na John, nga moto akokabola nga na John te. Seke papa John aza esprit mpo na niveau mabolo. John amona asundola bango, aza kaka na mwasi na ye. Donc c'est que John aza esprit. Donc mafinga na fingaka mobali na yo esali ke oabandonne je. Mais yo moto banda otinda mobali ayo kofingaka nga te, azwi elenge ya caméra, okomisi mobali star. Mobali kuna mpe alobi ke ngai na kokóma kosalelaka bato ya politike, soki bato ya nini, bapublicité. Mode aya kaka na nsima no mpo akóma ne star ya Modeste. Bandeko na nga, frère na biso Arando akomi, azwi indépendant, akomi na ye ye moko ya Modeste. Vie na biso Arando, vie na biso ya buzoba, vie Modestine Modero, ndeko ya Marte. Mami Ngeni, omoni esukeli yo. Mode alobi boye, boyoka makambo mode alobi. Naboyi Manuela songisongi, Naboyi nazala o ma, Manuela songisongi. Mode alobi, mami mode, yoka na bapoint na oloba. Oka mobali no makambo tu nakomelaka makambo mobali no alobi. Mode alobi boye, mami alobi, mami Ngeni, ntango yo ofingi ye ndoki na nga, alobi te mami, mokili mobimba eyebi ke yo moto ozala na misala mabe. Mami Ngeni alingi akweyisa charge ma, ya pa ya Jili Mubenga. O Jili Mubenga moto abebisela ye mwana na foto. Jili Mubenga moto aza ndoki. Soki Jili Mubenga moto apesa Sophie ya maladi ya pigeon, pigeon, maladi ya ndeke, sikoyo bana na 4 maladi baza nango eza kaka Jili. Mpo yo makila na yo na kati, mami, eza na makila bizengi, makila mabe. Mami, yo olala na nganga Jili te, moto atinda olala na nganga. Okangi Jili Mubenga ndoki, mais Jili aza, aza ndoki te. Tout le monde bayebi ke mami abota bana bizengi. Sophie akweyaka maladi ya ndeke wana. Mosusu soki olati lineti, degré dimension ya lineti ya mwana wana ezali, soki olati bokomi aveugle. Okosela Jili moto abebisela yo Sophie ya mami. Tozala nao bato ko boni kindoki na yo olingi okabela yango bato. Yo moko olala na nganga, mami, obosani vi na yo. Olinga kosala bachèque, bavi ya bachèque, olingaki obanda kolata, osimba mbongo, okenda kosimba kisi, nganga abebisela yo bana nyonso. Lelo ekomi Jili Mubenga moto abebisela yo mwana. Mami, banga Nzambe ko. Bato tu toyebi kozala na misala mabe, sorcière. Surtout soki ozoteya, ozoloba, osanti ke démon Lucifer en personne. Mwana mobali, mami, omoni mami nge, ntango olobaka mwasi ya 10 000 façade, ntango olobaka omoi obimisi misu boye, osali boye, okomaka na bilongi ebele ya mibali, ya basi, ya bakoko, ya bajeune. Après na voix oyo bapesa, oh, de royaume de Pays-Bas, mami Ngeni, seigneur, boyebaka te. Mami Ngeni, omoni ndoki, eh? Ndoki ayebi Bible, parce que ndoki, diable, Satan, Lucifer azalaka pire petit ya Nzambe, me Nzambe abwaka Satan na mabele. Talaka moto azalaka pire Nzambe, veut dire ke ayebi makomi de A ya Z. Mpo na nini na église ngai na banda nateya yo nanu? Bana na Nzambe baza na kobunga ebele parce que kozanga kotanga Bible, kozanga koyeba komaîtrise Bible. Diable ayebi Bible. Bato oyo bovandaka mpona kolanda mami Ngeni, c'est une sorcière, ndoki, vilaine femme lokola Chantal Ibola, sorcière, Lucifer oyo ayaka koapreche bino liloba. Aye avandi eh, na kati ya Facebook ya mami Ngeni, aza pasteur na kati ya Nkukao, azali na ye mama de rando na se ya Nkukao, aza na baopération dragon na mobali ne ya butu. Otetela yo nde na otetela ke mafume bolalanaka na caméra. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.